Coucou, très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend. Il y a Ero Bozali Kolanda, émission Nabiso, bonjour Nabino Nyonso, bonsoir Nabino Nyonso, Obolinga Ngai Sylvie Bahati, Babone Nabiso, tout ya chaîne Oyo, Obo Mesana, tout le temps Kolanda, émission Nabiso, Bozakana toujours pour na Kolanda, ba analyse Nabiso, Bozakana toujours. Pour soutenir biso à travers ba commentaires na bino na ba émission na biso bozaka na bolembaka te boza toujours au four au moulin pour partager ba vidéo na biso ko commenter en tout cas ba réaction na bino to ba encouragement na bino et ça ka biso vraiment bien bolemba te bo continuer toujours et bonjour na Yemoko la première dame d'Orléans Mami Wanja, Madame Mami Wanja, motema ya papa Misha babe pesa zuwa te parce que bango bibale dans eza veut dire eza likambo nzambe po Bible lobi yango 1 + 1 = 1 siko boko boyango pourquoi boko contredire yango pourquoi la première dame d'Orléans Mami Wanja bisiko zali ba salutation na yo yango wana et bonjour vraiment na bino nyonso bali kolanda biso partout dans le monde na kotu na bandako na bino pona ko memela bino ba actualité musicale parce que chaîne na biso MJ télévision tout le temps tozakana toujours pona ko informer bino tozakana toujours pour la commémorer bino ba information o ezali vrai ba information oyo ezali récente parce que awa tozwaka vraiment ba information na biso na source donc torobanda analyse na biso na quelques actualités musicales o ezali bongo Koffi Olomide. Pourquoi na bandi na Koffi Olomide na bandi na actualité Koffi Olomide parce que Koffi Olomide azali guide ya musique congolaise donc le 19 juillet 2025 oyo Koffi Olomide a se produire na hippodrome de Vincennes et héritier Watanabe ye patikali simate parce que na ebise bino 2025 ba concert eza ebele ba production ezali ebele donc héritier Watanabe le 24 mai a se produire na salle Dôme na Paris au peut déjà ba billet ezali toujours ko continuer côté kama donc concert héritier vraiment ezali deux fois parce que ba préparatif ali ko salama ils ont annoncé déjà que réussite ezali na concert ya héritier Watanabe et côté affaire gola biso soto yebi quand papa avait à promettre qui biso pour na concert na ya ING Arena donc date est maintenue date est confirmée le 7 juin 2025 Ferregola akozala na ING Arena ba golo ba moura bonne musique batiko ko sabino concert wana ezate o bakangi billetterie ceci cela non c'est faux Ferregola se produire le 7 juin akozala wana na Arena amoureux tout ya bonne musique gauloise gladiateur bozangate na concert oyo ya Ferregola Jésus de Nuance Bataringue côté à Jibem Piana papa chéri sango ya pasipe mawa parce que bison soto yebi Jibem Piana azana concert le 10 mai na théâtre du gymnase mais malheureusement ya munene ekoué isusu na BCBG après liwa sege minyo matnyata lelo tozolobela liwa ya Zulema wa tika kibiso depuis avant-hier et pesi pasi pe mawa parce que libota Zulema baza kolela famille ya Zulema mwasa Zulema bana Zulema baza kolela parce que babungisi oya bango papa babungisi oya bango mobali oya bango yaya oya bango mwana ozaki motuya pona bango asili kokende nzamba asili kozwa molimo na ye na nyonso na tolobani toloba Jibem Piana ndale kisi Zulema tokoloba nini baninga na ye ya wenge ne babomi Zulema bande kosala ye bajona bambasu mpona mungongo parce que ce tozongi mwa muke sima Zulema na ba concert na ye nyonso so azosala vocaux na ye pourquoi na bi vocaux parce que c'est au pluriel à chaque fois azalaki kolela toujours azolela en parabole ke basimbi makolo
kasi mungongo te bitumbo ezande ya mungongo eza ya makolo te. Donc ezolakisa quelque part baninga na ye ba collègue na ye ya BCBG bazalaki na mwa jalousie epai ya Zulema na nde bande komona comment JB Mpiana bande ko chérir Zulema na ndenge JB Mpiana à chaque fois soka mati Zulema na podium Zulema yembi aleli ale na suka public ezosenga susu bis encore ozali rare eza rare moko boye oyo na BCBG ba musicien so bazoyemba ba fanatique basenga bis encore te mais pas Zulema to bande komona comment ba fanatique ba public bande ko senga bis encore wana toko revivre ngo sute Zulema kei atiki biso Zulema akufi na nini bande ko bazobozo luka boyeba oboza partout dans le monde Zulema bobinga civi batina tout d'abord premièrement nakosa bino te parce que na memela bino ba actualité ezali réelle na memela bino ba actualité ezali récente Zulema akufi na mbasu biso soto bande komona à chaque fois Zulema na ba passage na ba émission abande toujours kolela na makambo no etaki mbasu même moi si na ye wana seganza na vivant to mona ikoma Zulema na moi si ba ne pas second temps ba kende kozwa mbongo oh papa chéri apesaki Zulema pour que akoka kozwa ba soins médicaux lelo bo Zulema atiki biso Zulema souffrir tamula ina mbasu to mona ki comment baninga na pas BCBG bien que baza suna wenge te ba mignon Abraham babande ko lancer ba SOS et pas ya papa chéri to mona peut sortir médiatique ya Roger Ngandu na émission ya Joesta Roger Ngandu asaki nini abi ba fanatique tout ba lobby papa chéri benga na Zulema parce que Zulema un jour akomemisa bango ngambo to ebite soki to loba nini par là. D'ailleurs, mutu nanu soki azobela, soki mutu aza hospitalisé, balukaka ko conscientiser moral na ye, balukaka ko réconforter. Ezala to yo no oye kana ba émission loba mabe oye ko choquer malade en tout cas et ça la capacité parce que to ebi ba retomber, il y a ba choc ce mutu azobimisa ba parole o ezali offensante devant malade. Comment et joue à Carole nango na psychologie ya mutu to pe ya malade donc si vraiment pas c'est si mawa parce que na moment to koloba nini ezaki négligence na moment to koloba nini papa chéri JB Mpiana nda sali bongo parce que za mabande comme susu o bazo accuser JB Mpiana donc on de kona biso confrère na biso Ken Piana akiza azo akize JB avant que tout mort ya Zulema Ken Piana akiza ki JB Mpiana abi nzamba révéla qui amoni JB Mpiana simbili cheta munene wana zaki après mort ya sega prendre ma sega Zulema de JB Mpiana simbili cheta munene azolanda Zulema bi lokolo ana fo bakata e soki bakati lokolo wana te jibabi akozwa kimia te wana eza selon Ken Piana ndenga azwaki révélation soit disant révélation et pas il y a grand prêtre Kolo tokoki ko ignorant ngote tokoki pete ko baki o Ken Piana aza mutabilobela non makambu mususu moko bandeko il faut to considérer kango tangu utalobi likambo ke likambo esami boye eza bonzamba la kisinga quelque part il faut que bandenge nini okoki ko bondela ndeni okoki ko zo ba garde fou pour que likambo wana ekomate garde fou ko zo ngo koma okoluka ba garde fou spirituellement et non physiquement garde-fou tolukango spirituellement na prière toluka garde-fou spirituellement par le sang de Jésus-Christ le sang de Jésus o ezakana tout le temps pour na ko sécuriser biso le sang de Jésus kobela kombo ya Yesu o esekwisaka bakufi o ebikisaka babeli kombo ya Yesu kenda ko sekwisa Lazare o asa kufa kina kunda pendant 3 jours kombo Yesu saki nini esekwisaki ekati na bakufi Lazare banaye déjà kolumba solo Lazare bande connaître Jésus bezo ke kolamse babi ba to kokate parce que ils sont déjà mais en fin de compte Jésus à la monsaki Lazare
pona nini kombo ya Yesu eza na puissance kombo ya Yesu eza na nguya quelque part to bengango négligence spirituelle parce que ba prophétie bande déjà ko bimandi ko na biso ken piana azwa ki prophétie mais moi si azulema ba négligea ki prophétie wala même ye moko zulema parce que ken piana benga ketanga bengi zulema azui zulema te asenini atikeli zulema message. Ah bien, en tout cas, benga parce que na message non eza urgent. Zoulé matika qu'on rappelait. Oui, qui qu'on rappelait le que non qui m'appelle s'il te plaît, c'est qui au téléphone. S'il te plaît, je suis à l'hôpital. À l'Uba Bongo. Wana nini ya suka voice suka oh zulema asera ki ken piana après na batika la suko solate. Mais la vidéo suka avant zulema akufa. To monitor zulema zaki interné na clinique mon collé tangu zulema zobima pembeni na ya côté à ce côté moi si na zaki wana maître Richard ozali moko ba maître na BCBG jibem piana azaki pe wana présent zulema zoba pecho ken piana ke ba biloba loba na ye ozoloba ana azobosala ke mutu aliboma pe akoki ko memela o message ndeke ya pamba aza likolo nzamba sala ko pe ko memela o message même ni ya mambwa pamba pe akoya pe ko memela pe message soko négliger ndi ase momalo osanini okomona likambo wana esani ekomeli yo et après cela oko accuser nani après cela o banane obondela pona ama mowei o molimo ne pe mana kimia wane ko koma trop tard parce que zule ma problème est comme qui spirituel même famille na ye balobi médecin na mokole de ba kende boso bandi hôpital moko na bovo na non hôpital mo na bon marché oasis ba ko ngwana ne ba ko kene na mokole tanga komi na mokole azu ba soignon so jiba sali nyonso jiba bimisi o esengaki ke abimisa pona zulema mais malheureusement c'était déjà trop tard et médecin koloba nini koloba ke ayebisi mwasa zulema mama mpota mobali no eza suya bakisi te ba hôpital te problème mobali no ekomi problème moko spirituel bango bazwaki yango à la légère batiaki confiance na jibe na mbongo bande kopesa bible ezoloba na biso maudit l'homme qui se confie dans l'homme qui prend la chair pour son appui parce que neto abona sa moi soko taleli mutu mokilo ba ko décevoir yo mokilo ba ko kufa soko taleli mama taleli papa lobi ba ko boya yo papa ko kufa mama okufa ba otika yo soko teli pe nzeto bite problème ndo yeboye tikana ke ko se pencher na ngala nzete yeba ke nzete ana soki mupepe ye ekosani ekokweya soko bite na kime na kene na nga pembeni ya ebale na ke kovanda tangu mupepe bambonge koya bavague wana tangu eyaka ekosala nini eya pe capable ya koya pe so ovandaki eloko tio pe epesani ebwaki yo na mai ocholi yango tobaka tout le temps na vie tosala toujours confiance epa nzambe eloko eza beaucoup plus motu ya na sa moyo yo ko garder relation na biso na nzambe ko luka tozala en communion na nzambe tozala en bon terme na nzambe parce que nzambe aboyaka na ye mutu te abwakisaka mutu te ata maladi yango eza ndenge nini ata maladi yango ewumeli o cancer o soki mbasu soki ndenge nini so belelika kombo moko kombo ya Jésus-Christ okozwa lobiko ndeko na biso zulema anegligeaki ba prophétie nyonso bande kopesa ye ndeko na biso zulema anegligeaki o nyonso basala nzambe bande koloba na ye elelo yoboye ekomi trop tard tokomi kotanga kombo zulema na passé lelo boye libota zulema etikali na pasi famille artistique na BCBG batikali na pasi parce que c'est mignon auti kokufa kala te so tobito zonga sima dans l'espace na ya 13 mois jiba kufa lokola 3 musiciens tobandi na danseur o nani mula la kufaki eyaki na 2024 toko ya na fin 2024 ou tokomi na décembre c'est mignon za chef d'orchestre BCBG akufi
Saga mignon koufi papa chéri passe choc à kokite ti le choc en enseignant sauter et na moment onde tozolo baboé papa chéri a ucholongwa moku ya karaté azongeli ba répétition na na millionnaire kuna na ville. Pourquoi? Parce que abike azana préparatif ya concert na ya le 10 mai na théâtre du gymnase habite ba répétition fo ezalanga na leader na daksaka ke BCBG zape na za makasi to la muki to kao zule makufi to komika ba 22 23 zule makufi zule matiki biso mokili ningani tobika mokili nde kendaka toujours na ba rimer ba les ondi okuna eza ba jajibe ba banda ba jona wenge kala siko to pesa réseau pané et pas bateau bazolo babiloba loba et pas ken piano abia zo ki révélation za malakisa ki orchestre JB 5 personnes il faut ba kufa nde nani mula la kufa ki segan kufi nde nani zule makufi etika lisu 2 personnes abi 2 personnes ana azomona Rio azomona na tutu kaluji quelque part to négligé pe makambo ken piana te parce que ken piana azalo kwa pasteur babiso Denis Lesi baloba makambo lokwa na ba aventure mais makambo wana en fin de compte et aka kokoma réalité tant comme réalité to koma ka et omoni pasteur Denis Salobaki omoni ken piana lobaki donc quelque part ata mutali boma ekolobe likambo il faut que zongo premièrement en considération ko considérer ngo ko sala ba analyse koluka koyeba pourquoi muto batwaze bela tiki bango aekaka koloba na ngai Zule maza grand chanteur mwana mombele pe à son âme Zule mapesi pasi o lelo batutu bazolela et puis ozoka témoin mane koma zolela mwasi na zolela babi Zule matia kufi bongo mi sapi nyonso makolese katanaki na mbasu tozoyeba te baninga na orchestre mbasali ebongo parce que Zule mando Mbappé bien na BCBG malgré ba kwiti na ndo Mbappé très très bien que bat bozo accuser le lomo oui bozo ba ojubi Zulema à chaque fois jiba côté ba hôpital ndenge na ndenge akimaka na ba hôpital bimaka ake kozongela ba kwiti to boite soki boyebi ke Zulema za azaki muntu ba kwiti tangu jibe piano kenda ke États-Unis eloko ni tango memaki Zulema eloko ni ezanga kibotika Zulema kuna bo bake Zulema kozonga te Zulema tikala kaka angaka boya te engepe quelque part eza bénéfique pour na famille na ye na bana na ye mais lelo boye Zulema za sute na ya sunga mwasi ne na ko sunga bana po mama Zulema pe aza envie bozo mona te quelque part ba orchestre ngo ya moko ba leader bozo tcha ba ministère na bino na erreur ba leader comme ka leader orchestre comme beaucoup plus ya bino to ba quartier la te kala ya Kofi Olomide adibana ko bimisa ba ministère na pesa bango vie so le Kofi adoza même makambwana ya ofula su ba musicien comme ka ofula ba likolo pourquoi parce que bato bazaki liboso ba décevoir autant ba kombo to boyebi wana oh comment comme il l'axe soi-disant leader numéro soi-disant numéro 1 musique ah miko ça ana numéro 1 tenant kuta comité ata numéro 4 na comité parce que mikolo na baninga bazobeta ba concert férié wana concert neza le 7 juin na yenjarena Kofi concert neza historique le 19 juillet na hippodrome de Paris et héritier concert neza le 24 mai na Dôme na Paris. Bongo soi-disant leader na bino artiste numéro 1 calendrier na ye yemte akana si logo ontia date wapi date na ye Alex biso date na ye aza en place moko to mutu moko akoya pour produire ye parce que ba moni aza improductif ba moni déjà que non o aza misa studio on ba concert et simba langote ça ne vaut plus la peine to tika ya vanda yango moi babilo mususu ezo décourager ba leader mais je me plains papa chéri quelque part attaque nyonso wana te ata ba bozolo balobebele au moins jibe faza lokwa wera yewana ata la maba jen tata jen ya muntu bakuiti yana memaki ajen na poto jibe pa aider Zulema jibe to bakendaki nini bakendaki États-Unis Zulema pa kendaki
Tout le monde comment Zulema comment propre na kuna na États-Unis nazola ta bien na concert même temps ya kiawa. Et na concert ba zobeta le 10 mai na théâtre du gymnase. Zulema PCN moi ça Zulema a qui déjà visa. Donc dans 2 mois Zulema ngaza déjà na poto et nde balinga ba kende poto wana Zulema papa chéri angaka tika kuna pour que akape ko zo ba soin ezali approprié. Quand nde balobaka l'homme propose Dieu dispose, nzamba sanini a décidé autrement à récupérer âme ya Zulema. Na momoto condamné nani? To condamné famille Zulema, to condamné Jibe Mpiana, to condamné Mowei, to condamné nani na bandeko, to condamné nani. En tout cas, bon répondre biso na ba commentaire na bino et ko sala biso bien. Bon mais quand on tient ba commentaire, ce mangam susu, o ezake na lobeli ngote à propos ya malade to pe liwa Zulema. En tout cas, bon commenter et ko sala biso vraiment bien. Et ko sala biso vraiment bien. Zulema tiki biso quelque part pe bande comme sou balobi ezaki une négligence parce que comment se fait-il Zulema abeta na orchestre munene ya Jibe Mpiana BCBG o batutu bayebi. Comment Zulema akoki ko zanga assistance médicale akoki ko kufana ndaku lokola soso. Bato bozo babiloba lobana bozo bosana ke Zulema avant ko zonga ila ndaku auta kezaki interné na monkole. Tomona ki ye moko Mowei malade, tomona ki ye moko ndera bande ko témoigner devant caméra zo témoigner. Abike ndena yao moza monkole to changer hôpital ba frais hospitalisation nyonso muta futango eza Jibe Mpiana papa chéri. Die moko Zulema bimsa na munoko na e na kolela mwasi na e koloba kolela na kolela pe koloba ke Jibe asali nyonso Jiba lemba ki mobale ete Jibe nani Zulema zanga kikisite quelque part bande ko na biso bomela ba whisky biloka makasi ba bwaka mabe na bino za nini soko za na pota to maladi mobo ezo senga yo o mela ba antibiotique po minga makamwa minga esama na bandeko soki baoti ko sala ngo opération bango bazaka so basala opération azana zo mela kisi azo antibiotique azo mela pe whisky mususu kuto omona amela antibiotique to préfère mela na whisky abio whisky ekausaka pota mbangu agene ekausaka pota mbangu azo bosa na ke whisky za na alcool ozo mela quelque part ils ont détruit peyo biloko akati quelque part pezo sa nini ezo si sape makasi ya kisi et puis whisky wana eza na capacité ya koboma ba infection o eza kati ya nzoto na ote bakalo kwa ba Zulema ozaki na pota mne pota ne bane ko senga ba antibiotika makasi ya bande déjà ko zo ba antibiotika makasi mais na ba antibiotika makasi azozo suba biloko bananya zomela azozo suba biloko nana zomela ba sangisa melibwe combien de fois baninga Zulema wa BCBG batutuka luji amona Zulema na boîte so eba asenya benganye na ngana bima yoza malade ko ya place ote okomela la biloko taziku tabwakia mais nyonso na batu lelo boyebi yango te bokomi kaka koakize oui toboyite musique ya na kisi toboyite ba orchestre nyonso ya na momekano mais en tout cas mo pe tozonga pe mwasi ma to akizaka te batu totala na pe mutu ye mokope parce que monguna po azwa accès ezalaka so biso moto fongoli porte soko fongoli porte te monguna ozwa na accès te aozo accès au kotate lelo Zulema tiki biso na minicho papa chéri aza inconsolable bande ke be bazoba Zulema kufi est-ce qu'on kunda mande mona sege Zulema kufi est-ce que papa chéri pour ça dépense na seke pas sege non Zulema kufi muna mutu azaiki na titre ne azaiki na poste ne sege mignon azaiki chef d'orchestre Zulema azaiki na habitenga fréquenta BCBGT malgré na zape na ba bande kokuna ba frère ba ami mais Zulema apparemment c'est comme si azaki simple chanteur
mais na nyonso wana tolobani azali kaka employé ya Wenge BCBG parce que tomonaki danseur omulala ntango akufaki tomonaki ba obsèque na ye mpe ndenge ezalaki d'une de son rang comment papa chéri aorganisaki yango na cinquantenaire wana bazwaki espace moko baexposaki corps na ye tomonaki bango nyonso BCBG bazalaki wana tomonaki mpe bamusicien oyo bayaki wana bandeko mosusu bachorégraphe oyo bayaki mpe wana e na oyo mpe azulema mpe musicien oyo kolinga en tout cas yaka okabola mawa parce que mbila etelaka nango partout oyo elobaka nango biso na fondation tokanisa président JP Massamba tout le temps lobaki mbila etelaka partout lelo mbila eteli epa zulema lobe ko tele pa Rio lobe ko tele pa Kibens lobe ko tela epa ya Jidel donc mbila etela partout et ce qui eteli asuka esala nini ekweyaka donc boya vraiment donc liwa zulema obengami musicien na yebaka na maison mère naza musicien latine naza musicien ya jet set naza musicien latino en tout cas boya kokabola mawa na bandeko bazolela parce que premièrement ezana biblique bocha polémique à côté parce que za biblique bibi zoloba tolela na bandeko baza kolela JB Piana Zolela, BCBG Zolela, non seulement famille musicale ya Zulema, mais famille biologique n'est pas Zolela. Parce que ma père de moko abango o azaki cher. Donc nzambe vraiment akokana koyamba molimo ya Zulema. MJ télévision vraiment tozo kabola mawana famille ya Zulema o asepelisa kibiso na bandloyembo na e o azaki à chaque fois so azoyemba. Il faut public fanatique basenga toujours bis encore. Le bis encore wa to ko revivre ngoli susute. Le musicien moko te ya BCBG akosepelisa ka susu batu. Lolenge Zulema abande ko sepelisa batu na ba délire na ye na yembeli na ye dans Zulema akei atiki biso choisi matata ozaiki wapi to Zulema zobela to Zulema aza ko lancer ba SOS bozaiki wapi pour transférer à l'étranger et le lobo et pota ekomaki pasi pota koma munene s'aggraver et komaki trop tard et nzamba senini a récupérer molimo na nzambe vraiment ayamba molimo ya Zulema na kimia Zulema pe manakimia courage be sincère condoléances na papa chéri JB bien na moto pamba ba sincère condoléances na BCBG mobimba et ba sincère condoléances na famille biologique ya Zulema à travers chaîne biso MJ télévision bokobanda kozwa makambo eza koleka matanga parce que lelo c'était prévu to ko makuna bisika matanga ya mowe ezali kosama na mombele na avenue Munjana mais mbule bete biso a makasi donc contre tabo bika mombele kuna se mbule beti et koma akeba mame place au chalokolo et kozala te yango na mikolo koya MJ télévision toko kita wana vraiment pour na kolakisa bino comment matanga Zulema ezali ko s'est passé na profiter pe de l'occasion na présenter ba sincère condoléances nanga na famille membe wana moni maître Cheche membe o déjà azana matadi pona kolela nièce na ye o akufaki donc MJ télévision si tout va bien biso peto kozalana pona kolakisa bino ba image ya Christiana Kwasa mes sincères condoléances ya bopi membe mes sincères condoléances parce que on est de cœur avec vous donc MJ télévision ezaka toujours wana pona kokabola mawa na bino tozaka te pona kokabola mawa na bino tozaka pe wana pona kokabola pe sengo na bino ozana fête na yo ozana boutique na yo fongolisi ata oza l'étranger wana besoin promotion ba numéro na biso wana benga pe tokoyeba kosolola po toyeba nini tokoyi kosala pona yo tokomi kokema malembe na suka émission na biso mena koluka ko rappeler bino par rapport ya ba concert ko betama na 2025 Ferregola concert na ezali maintenu le 7 juin na ING Arena et si tout va bien dans les jours à venir Weranson pe ako se produire na ING Arena parce que to monaki Weranson da kende déjà ko visiter ING Arena donc na mikolo ko se bomoni affiche Weranson pour na concert na ING Arena
intérêt na boka moite donc ba moura bonne musique bo soutenir toujours ba musicien na bino bo soutenir toujours ba artiste na bino obolingaka polémique neto zoboya et côté à Koffi Olomide o azali guide ya musique congolaise o azali numéro 1 ya musique na biso ye ako se produire le 19 juillet na hippodrome de Vincennes à kozala na vraiment pour na ko sepelisa ba Kofiette Kofifi non seulement bango mais ba amoureux tout ya bonne musique et les mêmes artistes Koffi Olomide atikali indifférente azali pe ko soutenir faire gola o azali moko ya ba musicien na ya quartier la te faire azaka mona wengete faire aleka pe na quartier la te bisika un plus na o etali musique parce que faire abina ba ki makambu ya koyemba vraiment bien te mais tangu na ye na quartier la te pa Koffi Olomide pembeni na ye nde na apprenaki beaucoup plus donc un plus vraiment et baki ça na carrière musicale nanga grâce à Koffi Olomide côté à Jibem Piana concert na ye elle dit mais ils a toujours maintenu parce que malgré mort ya Zulema ba papa chéra ko changer date wana te date ya production te bien que bande comme sous bande ba boycotter concert bande ko na biso poto ba bino jibe ba mise bazokufa trop concert wana ko beta te côté wana ça reste à vérifier mais ce qui est vrai papa chéri a ko se produire le 10 mai na théâtre du gymnase. Merci beaucoup na bino nyonso bolanda ki analyse na biso ya lelo bo répondre biso na ba commentaire na bino so na bi mabe en tout cas bo commenter ce peut bo moni côté mususu pe na bunga kilika mo final ba par rapport ya mort azule manalobeli yango te en tout cas bo commenter wana eko sala bien pe na prochaine émission na biso to koyeba ndenge nini tokoki ko bongisa. Merci beaucoup na la première dame d'Orléans madame Mami Wanja ya papa Misha merci na Dani Chimanga papa Darvi ozaki sima caméra et courage Dani Chimanga parce que Dani Chimanga moral est bien parce que auti kozwa sango ya mawa à perdre moko ya motu ya ozaki amina bango bande ko partager ko lia ko mela auti ko tika bango donc Dani Chimanga ba sincère condoléances et ba courage vraiment nzambe apé sabino makasi base lipeto limobimba président Mwali mais Jani les pétroliers nzambe apé sabino vraiment makasi. Merci nabino nyonso boandaki émission oyo bo commenter bo partager eko sala bien yo na nous pe o s'abonner na chaîne oyo occasion yango pona yo ya ko s'abonner na chaîne oyo MJ Télévision Mami Wanja pona lelo to suki awa ngana bino tokutani prochainement pona nouveau numéro na biso bye bye.